yangola mesu nzama mbuma sobe yeka yimbila nzambi zetu tuvila kana zango ongwe tibusambelanga nzambi za minelengo nzambi zetu tuvila kana zango ongwe tibusambelanga nzambi za minelengo ingi kina lusambulwe tukalutulanga kuwekume mutiambu tusambelanga nzambi za mindele. Ngumba mbangu mbangu ngumba, ngumba mbangu mbangu ngumba na kati ya kimbangu. Bandeko na ngai, naisu kosolola na bino. Epesa mawa. Mawa, telma mawa, eza kozanga koyeba. Bolo baka eza liwa muke, meza liwa munene. Batu ebele baza inisye, nandenga mabe. Nandenga makila. Me ebele, baza conscient. Conscient na bango, eza pona ko sala kabaninga mabe. Mesko ba inconscient, bangwana bana mama Kongo. Bangwana bango de bazara na mwinda. Mesko ba bloke bango, physiquement, mentalement, spirituellement. Yana boko ko comprendre te. Beaucoup à comprendre te. Et l'eau connaît beaucoup à comprendre te. Dans le bel bino histoire, il y a Adam et Eve, mais bouling katoke de profondément. Mais bouyebi. Bouyebi, n'denge le kaka. Bouyebi, n'denge boubenga raba n'enga énergie place wana. Eza mou bal, ouyebi. Eza la moisi, ouyebi. To bunda pona mama Kongo. Mama Kongo aza kitoko. Mama Kongo aza ka libre. Aza simple. Ba pesa ki autre te. Bisonde to fuka melaka ye. Me lelo to tournele mu Kongo. To bwa ki le ba soi, to bwa ki le ba salite. Kiti sa kaka mi akila bana na ye. Soa dizan ki bino bangunta, banfumo, so ki banane. Boye bi verite. Boye bi spiritualite. Me bo fungola, bo koko fungola te. Paske bo sangisa sangisa. Toko kende na bukoko. Bo mata bo kita, toko kende na bukoko. Na bukoko, to bandi na pa ba Kongo. Oza na richesse ki toko. Richesse an eza pou na moutou moko te. Eza pou na dynastie moko boye te. Te! Eza pou na batou nyoso. Bokabola. Toke na pa ba ngala. Richesse an eza pou na bino te. Eza te pou na moutou moko boye te. Eza pou na batou nyoso. Bokabola. Toki an pa ba Swahili. Richesse an ape eza pou na batu nyoso. Eza pou na fami moko boite. Toki an pa ba Luba. Richesse an eza pou na batu nyoso. Men denge nini batu moko boye baya ko loba eza pou na bango. Olingyo sa le loko fou fuka me la ka bango. Boye bibi no moko. Ba Kongole conscient. Bangwana, basa elaka okitizma makila. Bangwana bakadian pemba. Ba yebi makam non luba. To kanisa ki baza ki bele, nchoka baza na bangon kute bele te. Me ba beta kakoda mama, menandenga sima. Yana mouni, na butu, bako mi batwa mbongo. Soa diza batwa mbongo, nchoka zana on lukuta. Bakindande ko yiba be enerji. Yabana mama Kongo. Na tongo bakumi ba boy. Siko ba na mama Kongo, o baza ba inconscient, na butu mama na bango, apesa ka bango pouvoir ana me baye bakate. Na tongo pe kaka bakumi ba boy. Paske bakangi bango mentalement, physiquement, spirituellement. To lamuka. To banda ko lamuka. To banda ko se poser des questions.
pourquoi toujours makila? Ponani makila. Tokende na ndenge ya coopératif. Ba Congo nyusu baza mayele. Bobi msamayele na bino. Bangala nyusu baza mayele bobi msamayele na bino. Ba swen nyusu baza mayele bobi msa ba mayele na bino. Ba luba nyusu baza mayele bobi msamayele na bino. Metoko kena ona ndenga bukoko. Bukoko ça veut dire divinité. C'est dit mayele moko incroyable. Menteni bobo ya bukoko. Na bukoko nde ta kimia. Na bukoko nde tozana kimia na Congo. Na bukoko muta opesa ko ordre te. Na bukoko za libre. Na bukoko za libre ndengo lingi. Ezaka makasi na yo. Mutu nyoso ayebi. Ba place nyoso ba minezali makasi na yo yo moko kendo zwa. Kende memo buka. Mutu moko opesa te. Na bukoko za bongo. Loi ya mama Congo. Eza ki bana na ye. Richesse ou bate la bango. Eza pona bango. Eza pona moutou moko boite. Eza pona ngunza moko boite. Eza pona dynasti moko ya fami boite. Eza makasi na yo yo moko. Salande yo olingi. To kende nandenge ya coopératif. Pona otonga Congo. Ifo ba batumo ya mayele. Oza na bino ba mayele bo développer mayele ana eza mayele ba mindele te eza mayele ba mindele te ba kour ba lingite tse bo kanisi ki to tonga Congo ngona ntenge obino bo kanisi la bongo te il faut ana connexion na mama mukile yenda opeso mayele wana ko fungola yo akozongisela yo onyoso apesa bana na ye mtu moko te a opesa ko ordre. Et ça même armé. Té. Et ça soi-disant président. Té. Nous sommes en té. Bakoko ba boyi. Ba lingite. Religion na politique. Ba se la kabukoko. Mais nandenga makila, nandenga ma bé. Yana boko comprendre té. Parce que ba Congolais belé baza non initié. Ba inconscient baza non initié. Ba yébité. Ba initié baza. Conscient, mais ce qu'on a ndenge ya mabe. Bakangi batu. Mentalement, physiquement, spirituellement. Ce qui bo longo libiloko owana. Boza la libre. Libre. Richesse à Congo et ko monana. Maman mukila ko fungo la bino ba porte. Mais ce qui bo comprenne beaucoup côté, et ça passe pour na bino. Bo bandaka ko lela. C'est ko lela. Mais ba koko ba lingi susute. Ba Congo, bango nde ba riche à Congo. Bangala, bino mayele tonda bino. Ba soyele, beauté ya mama. Ba luba, ba tupeka kambongo. Ndenge nini bo yebate. Ndenge nini siko bo lela. Bokyo lela li susute. Makasi na yo kaka. Makasi na yo. Yangwa na bukoko. Na bukoko, kime ko zala. Bukoko eza ba loi oyo neti ya mindele te. Na bukoko osale mutu mabe oumela te. Eza bongo ba onde ba pesa a ordre, ba onde ba desidaka. Ba ngunza nyoso ba yebi ke bukoko ba saka anango te. Bukoko ba kosaka te. Bukoko ba kosaka te. Yangwana divinité Congo. Yangwana divinité Congo. Botika kolela. Botika kolela. Bolela bino pamba pamba. Musala nyoso ezaka na prix nango. Ezane toyaka na poto. Tango kenda musala ba futa kombongo na yo. Na Congo pe bo bimisa mayele na bino. Eza ango masula letate. Ni ya religion. Eza bongote. Ezali bongote. Soi bolobi ke boza ba chef coutumier. Tony peto mula mayele na bino. Connaissance na bino. Connaissance na bino. Bobi misango. Sui bolobi ke. Bo dirija ba mambele. Boko misango propre. Ba ritue bo saka na ba poubel wana. Nyoso. Sui tobi tozik sa ba poubel ya Congo. Makam toko dekouvri na seza somo. Mama osuko la mukili. O ya koyo kate.
oh ya ko to sami be kwa mama te to sito loba eza masola o te ya te eza nde so za connexion na ba koko ko ba lobeli o lobi ba koko na so ba lobela biso mi kolonyoso na pongi na rotambola na ba je seigneur so salaka ba koko na so ba lobela biso mais ba tunde ba ko comprendre te les atteint trop profond parce que l'absolu n'a pas code yangwana ninga yo lobela bino li susu boye ba bikeko oyo ba mindele bazana ngo to kozwa kango sikote bo mata bo kita e kitate parce que bo linga bo kitsa makila bo linga bo détruit peuple congolais et ko kita kate et ko zala ka na pa ba minde ti mukolo oyo boko soso la ba koko yangwana nde to kiti sango et en plus ça eza pona ba soi-disant dynastie moko boete to zwango to ko pesa bango te ba koko ba yebi nyoso to sala siko na Congo ezala bukoko justice bukoko tu ezala ke soi-disant ikalanda le belaki mbondo etoke na mbondo siko parce que mama Congo za vérité mama Congo za paradis soka za paradis ba te kakayete o ne sorte ka Congo o ne sorte ka mabela Congo c'est dit que étranger eh ben bomona eloro nini o salema mama okombola a okombola pona bana naye parce que bana naye eza ba diaspora nyo sote parce que ba diaspora belé ba kota ba bebisa baza initié na ndenge ya salité pour ba livra bande ko na bango pour ba boma ka bande ko na bango pour ba kitsa ka makila bande ko na bango té oui baza bana mama Congo bo bando yé ba bango na mwinda na bango na connaissance o baza nango na mukili mubimba bukoko nde e bombi masekele ya ba koko na biso bukoko nde e bombi création invention imagination ya ba koko na biso soki mindele bukanisi ki baza mayele koleka bino mawa na bino ya biso eza na kati ya makila na biso ADN wana nde kle na biso eza na kati eza bongo. Dans chaque continent, ba koko, ba tian nzete, oye suko la rabiso, oye zong sa rabiso bo sembo, bo bando lukango, na pa ba Congo, na pa ba Ngala, na pa ba Luba, na pa ba Swahili. Jésus Christ, ça dit, il faut zala cristal, oza anabo solo, ngumba mba ngumba ngumba, na katia kimbangu, ezali foza na bosolo Mungu baba Mungu ifoza na bosolo ba quatre religions obolobaka ezala ka kote code ya tata ya no moni mukile simbate ba ibi code ya mama te bazaka ka tata ya wana pasi na bango njoka mama sa balusaki. Yana bakadjan pemba ba yeba ke lokote. Soko lobi ba bebi si makambu na yo. Boko ma baba Mungu. Boko ma ba baba. Ndeno lobi la bino bo sara makambu na bino. Na ko bomba ma yana pri bo bimisi. Nye mindele ba salaka. Ifo kende formation. Apre na soko zui musala o banjo sala. Na boko kope ezande fo yeba. Il faut aller initier pour yeba véritable maman pour zana kimia na mukili pour mutumuka tungisa yote mabele ate kakangote soki bozana bu solo bolobake mabela ngoza ya bino mendenge za bino te to kanga bino malembe mama osukola bino mukila ngoza ya ye. Tu as qui au coup tango.
il faut qu'à te respecter. Te respecter. To kokende na ndenge ya coopératif. Richesse à Bakongo, bobimisa. Ya bangala bobimisa. Ya baluba bobimisa, ya baswel bobimisa. Ki mbangu ezali biso moko. Eza yo corps physique. Ngumba mbamba ngumba ebomba mina kati ya kimbangu. Mutu moko akosa te. Bo andako lobatanga kala kimbangu te. Eza te kimbangu kimbangu fula mwa te. Ngumba mbamba ngumba fula mwana. Kombwana ngumba mbamba ngumba eko fungula yo mayele. Eko lakisa yo o ebombama. Plus profond que ça. Kimbang relève les choses cachées dans l'occultisme. Binonios bukota ka monde occulte. Bukota ka monde occulte. Boye biango. Tobanda, kososola toza banane. To miyebite toza banane. Il faut boye ba mission na bino zarani na mukili oyo. Mama kongone asimba. Yende noyo abane noyo. Yenda dirijara mukili oyo. Il faut to saye, to respecte. To zon saye nan denga bu solo. Ezande te, mouto ayo ba ngayi ngayi ngayi. Te! Eza mobali, ngayi ngayi, pa question. Mwasi ngayi ngayi, pa question. Mouto nyo so libre. Liberté. Égalité, fraternité. Amour, gloire, beauté. Amour à maman, eza richesse. Gloire nae, eza pouvoir. Beauté nae, eza ki toko nae. Donc, ton bébé sa maman, te ton roi qui est sous la souïté. Moi, si nous sommes mon kili, il faut qu'on maman yele. Il faut qu'on maman yele. A qui vous avez sous le bâté. Il faut associer la pouvoir au maman pesakaye. Il faut toye batoza banane. Toza bisounou soba kimbango. Kimbango aza amoutou mon côté. Nous sommes les akilou kouta. Ma camion se sili. Mutu moko ta yo pese sou ba ordre awa. Ba koko ba si ba kangaki. Ba oufoun la karaba na bango. Ba vrai ADN. Ngumba mba mba ngumba na katia kimbango. Mungu baba, baba mungu. Merci. Bande konanga na mokili mobimba. Oh. Yango la mesu nzama mboma sobe yeka yimbila nzambize tutu vila kana zango mongwe itiku zambelanga nzambiza minyele hengo nzambize tutu vila kana zango mongwe itiku zambelanga nzambiza minyele hengo ingi ikina lusambulwe tukalutulanga kwe kume mutiambu tusambelanga nzambiza minyele Ndinga zetu tuvila kana zango ngwe tukituvova kaka ndinga za mindelengo Ndinga zetu tuvila kana zango ngwe tukituvova kaka ndinga za mindelengo Kingi kinu lusitu lwetu kalukwisanga kwe kume Ikina tu sodi langa mpumu zansia zetu Fumu kimbangu tumvila kane Yani wafuila mumo kumami jelengo Fumu kimbangu tumvila kane Kanyuluti santangu mudia luku Imalafu Ifumu Ilupipiki ula Fumu kimbangu tumvila kane Yandi wafuila mumo kumami delengo Can you?
catholique et maman, évangélique et pentecôte et protestant. Kala, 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 una nazia ensambelanga. Bouddha, Bouddha, Bouddha. Una nafika tu sambelanga, kamutu kwe mama. Maganda ngombe tuyeka, tuyeke. Simon Kimbangu, Atumona Nadiata, Simon Utoku, Atumona Nadiata, Mutuyaki Vela, Atumona Nadiata, Mama Kiba Vita, Atumona Nadiata, Gangela, Atumona Nadiata, Ayende. Mona Nadiaka, Mandume, Atumona Nadiaka, Ayende, Atumona Nadiaka, Alessi Lessie, Atumona Nadiaka, Thomas Sankara, Atumona Nadiaka, Kwame Nkrumah, Atumona Nadiaka, Rey du Congo, Atumona Nadiaka, Nzinga Mbandi, Atumona Nadiaka, Mandume, Atumona Nadiaka, Mutu Yaki Vela, Atumona Nadiaka, Kumbwe, Kumbwe, Atumona Nadiaka, Kumbwe, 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 Atumona Nadiaka, Kumbwe, Ayende, Atumona Nadiaka, Kumbwe.